somba ki ko somba nde tango na ye ko transformer yango nde ko maki cité kitoko effectivement na barumbu tango nga na zalaki ezalaki site touristique très propre nde yango wana kombo po kombo epesa kape eloko ango valeur ezalaki peza cité kitoko lelo ekomi bidoville po ba voler cité kitoko ezali eloko na salaki depuis 1991 na zalaki wana à quelques mètres tango na tamboli na moni kwe wana ezalaki bande poche moko poche noire bazali ko bomba bato ezalaki mwa zamba na 1991 na 91 ezalaki zamba ba mama pe bazali ko sala bilanga kote wana ya cité kitoko on a travaillé ko buka biso na butu mais batala kinga inde na zalaki na babie na ngai na banda ko ngai inde na zalaki na yango ba attaquer nga na ba militaire ba bomi mo asi na nga ba violer na 5 militaires ba bomi ye sikoyo après viol nde ngai moko pe ba buka kinga lo kolona zalaki obligé ya ko kende ko se faire soigner na sali 3 ans Mbote na bino balandi ya 365 jours info télévision bino bozomi na 4 coins mokili mobimba chaîne moko epesa bino ba information na source lulinge sengeli alors to ye di source di boso na bino na mwa masolo muke boyebi ndenge to ye la kabino bito ye la kabino pe ba masolo o sengeli ba information eza fiable eza uta pena na source alors le to beta mwa muke masolo ya cité kitoko ezomi na commune ya Barumbu parce que tobi ke cité wana eza na mbilinga mbilinga mo conflit ezali makelele eza pena na kati alors nde to sala ke fort ya koluka créateur ya cité wana o babenga kitoko kitoko wana eza kombo ya mutu mutu wango azali ya kufuate ya zali bien ke bobi ke cité komo na mapango ebele bato bazo somba lolenge balingi ba conflit ya tout moment mais mukolo cité azali o boyoka cité kitoko kombo mutu mukolo cité wana azali na yene trobeta penza masolo expliquer biso kitoko ngi banaka ndenge nini pona nini apesaka kombo na yeza ya nani est-ce que azwa ka ngu ndenge nini concession wana pour que lelo babanda ku bota ma quartier wana e bota ma batu ba koma ebele na sika wana donc tozo sola mo muke tozo kota dia papa kitoko waza mpanzi na biso papa kitoko yo azo pusana ah Mbote papa kitoko. Mbote papa journaliste. Boni santé. Santé kitoko makasi pe na sepeli ndenge bobengi singaye na canal kin. Est-ce que vous confirmez batu bazo landa pina ki kombo na yo kitoko? Kombo na ngaye Abel kitoko Konga. Eza kombo na ngaye kitoko. Yonde géniteur ya cité kitoko. Ngaye nde géniteur ya cité kitoko soki bosepela ki soki na yebaka. Nalingaki na invité binu kaka na maison communale ya Barumbu nde esika wana il n'y a pas match eza cité na ngai siko papa beltoni to yiba réellement pesa biso na moi historique muke ya cité kitoko na poto yiba pena ki yone mutu oza géniteur yone mutu oza créateur ya cité wana voilà cité kitoko ezali eloko yo na salaki depuis 1991 na zalaki wana à quelques mètres tango na tamboli na moni kwe wane zalaki bande poche moko poche noire bazali ko bomba bato ezalaki mwa zamba na 1991 na 91 ezalaki zamba ba mama pe bazali ko sala bilanga kote wane ya cité kitoko ngai pe nazwaka pe mwa ndambo ya bilanga na moni ko mezalaki ba criminel oyo ya mabongo nyonso bazole kakaka wana bazoya ko bomba bazali ko bomba bato ezalaki zamba ndenga na ye kozwa initiative ya kufungula yango kufungula a partir ya kosenga ba autorité compétente c'est-à-dire ministère ya urbanisme et habitat na sengi bango avis urbanistique ba ye ba tali ba moni par rapport ya makambo ezalaki ba sepeli nde ba pesa kinga avis favorable yango tango na zwi avis favorable na kokaki kovanda ngai moko te po après avis favorable oyo nazwaki na ministère urbanisme nazalaki obligé à contacter ba mama nyonso bazalaki ko sala bilanga po na kosomba moto na moto etindi na ye atie prix na pesi mbongo atie prix na pesi mbongo na kati pe état papa moko bolingondo azalaki retraité onatra azalaki kobokola bambisi na kati toyokani na ye
Eh, lokola bato ba bakoma ke kovanda na yebsie awe kozala pesa kaka mota to nasomba. A pesi aye na avocat na ye to sali ba pour parler to arrete mota na zimbongo na pesi ye. Ndesi koyo bato nyoso yo bazalaki ko okipe wana na bimisi yango calmement ezalaki teke na violence to na aplika ke te na sombi. Eh, prochainement au comment on appelle ba document na zalaki ko somba na moto na moto na zana yango. Voilà, tant qu'on a moni, kenasi na silisi ko somba. Na zalaki obligé ya ko se référer na ministère des affaires foncières. Dans l'entretemps, na zoki pe contacter na municipalité, c'est-à-dire Bougoumès. Na yepsie ke awa ezali lisu ceci ka bilangate et singili ba toto vanda. Donc la ko vanda na bato, ngai moko na kokoka ko vanda te. Pesa ngai autorisation na vanda na bato. Nde baye ko pesa ngai autorisation wana ngai moko pe chef initiateur pe chef ya cité Kitoko. C'est que ba fiche parcellaire ba to bazako ya na kena yango pa bourgmestre ko verse mbongo a pesinga ba fiche na remplir nde na pesi na bato. Voilà ndenge na zwa ki cité Kitoko. Bien que bitumbe zalaki. Po ko vanda na ngai na banda ki na problème na société Plastica. Balinga ki tenga na fungola entrée. Ba fundinga na la police na bungisi pe mbongo ebele. Mais pour l'ensemble na bango pona ko samba pe pona ko fungula nzela l'état pe atika kabana na yete amoni ke bato bavandi moye bazala lokola bandeke ba kupumbwa ke zalite bazala ko obligé ya ko libérer biso tozo a passage en plus ensuite na ye ko zwa problème na voisin na biso monsieur Mateza Ngasa afundinga na affaire foncière yepe azala ki acquérir ya babie ya zairenisation nde aye ko funda nga na affaire foncière to sambinga na ye affaire foncière elongi singaye bon on attrape aye ko funda ngaye to ke na tribunal de paix ba monnaye ba sombi jugement ba condamné ngaye 6 mois nga na lobby na kondi mabiloko wana te mabele wana eza ya binute na sali appel na jugement wana bango tango ba moni na sali appel ba moni ke situation bandiko beba nde ba ye ko koma mikanda sikoyo na ba autorité militaire ko taxenga comme état militaire nazali na tikali ko zala militaire te nde yango ministre ya défense aye ko senga ba militaire ba ya ko déguerpir na butu ba déguerpir nga na 2h du matin soki oyoki ke bato bakufa ki ezala ki ba militaire mais je n'ai jamais été militaire yango na ye ko atreye militaire wana banani nemba tinde ki bon. On a train nde a komi mikanda. So ke zala ka ke na sa ke na ngai mikanda ngoyo on a train. Ezali oyo ba traité ngai comme état militaire. Nde yango wana to ke na justice nga na ye. Akoki ko prouver nga te ke mabeleza ya ye. Mabeleza ya l'état ye moko azolo ba mabele ya l'état mabele ya l'état. Mais l'état moto a pesi. Bon problème ezali wapi oyo ye ko bomela nga bato ngai moko tikinga na komi infirme na nini? Nde problème ezali cité Kitoko eza mabele. Yangaye na sombi yango na maboko ya ba mama bazale ko sala bilanga na sombi yango na maboko ya papa retraité onatra na somba ki ko somba nde tango na ye ko transformer yango nde koma ki cité Kitoko effectivement na barumbu tango nga na zalaki ezalaki cité touristique très propre nde yango wana kombo po kombo epesa kape eloko ango valeur ezalaki peza cité Kitoko lelo ekomi bidoville po ba voler chef de quartier na groupe ya ba voler ba salelo ko moko ya ko bebisa nyoso de bon ban ba voler no zulu bana ba yaki bazo sumba mapangu to ba ina bonka ko van ko s'installer ka sans ke ba sumba mapangu bon ezalaki groupe ya bato yo ngai na yaki na bango tango nga na ye na bango on a travaillé ko buka biso na butu mais batala ki ngai nde nazalaki na ba bien na ngai na banda ko ngai nde nazalaki na yango ba attaqué nga na ba militaire ba bomi mwa si nga ba violé na 5 militaires ba bomi ye sikoyo après viol nde ngai moko pe ba buka ki nga lokolo nazalaki obligé ya ko kende ko se faire soigner na sali 3 ans groupe ya bato mususu ba fundi onatra ba gagner procès tango ba gagner procès sikoyo ba komi lokola bango nde bakotika la mabele wana ya bango nde ba bandi déjà ko teke la bato mususu na PV ya réunion bango moko ba yokani ke cité Kitoko banda lelo to komisi to longoli yango cité Kitoko to komisi yango a venir du 2 novembre nazali mikanda wana nyoso na zui yango
na yebi ke desila na ko mema bango nyoso na na tribunal po bato wana nga moto na koti si bango comment expliquer nga na pokoti si yo ata mutema mabe ya ndenge nini obanda koteka na banda ko na nga ye sika nga na vandi oteki yango me na zo banga te na yebi ke moto moko te oyo ako ako convaincre nga zate nyoso na ko mettre bango hors d'état de nuire. Si vous battez vos zombies illégalement, la minute où vous êtes là, pour le bien hors de nuit, est-ce que déjà au fond du bangou la justice, vous procédez les allons-nous? Procédez les allis, gars, les allis compatriotes. Na haute koye psa yo wa ke na zali déjà na konti na monde politique. Koza la pe na population na ba problème na un politicien, ils appellent malamouté. Et alors qu'on est na zali ko na lingi na sala. Na comment na bougoumestre bien que ba bougoumestre ango on dirait misala bougoumestre barumbu na comment mikanda même pas acquise de réception à sala kayangote mais na kolembate na comment na ye na kosenga à sala commission na bengi sabande ko nyonso baya oyo ayebike akoki ko futa ngambongo particulier sika wana il y a pas de problème na kotika ye mais oyo amonike chef de quartier na pesi mikanda po avanda wana na ko faire partir ye chef de quartier pas n'engage au peser à ta mukete. Même le bourgmestre n'a mis son engagé. A quoi peser, n'a quoi peser au respect. Mais qui engage na lobby que l'élo n'a engagé contre le bourgmestre. A quoi mon anaté. Voilà l'élo qu'on engage na quoi qu'il psayo. Alors papa qui toque tout mounyo si koso tambula na kan. Et puis kan yango ils ont la couleur verte, ils ont la couleur blanche. Alors na moni pe ya biema pe vert blanc. Oui ça biso couleur ou kan ou ils a ma oh isa ba kisi na bité tout baba kisi to nini to na moni pido na moni ah na moni simo ki mon kyangan chef spirituel ya église kimbangiste. Alors maintenant yebise biso no kan oyo zo tamula nango pona nini bo na ko yebisa yo boye kan ezali ba eza signe moko oyo ezali ya pouvoir donc pouvoir mbangu mtapesa yo voilà ezali kimbangu moto apesinga ite ngaye nakoyebisa yo même prophète Moïse azalaki na kane. C'est-à-dire Nzambe abengisaka mwana na ye moko na moko na ebengeli na ye. Couleur verte, vert blanc oyo tuni. Po mingi ba mwana kabiso ba kimbangiste tozalaka na vert blanc. Donc zapena kimbangiste. Kimbangiste di ça. Ko banda ba koko na ngaye papa mama ngaye moko na bana nyoso tozali ba kimbangiste. Soki otomboli miso na yo likolo omoni banzete nyonso nzambe a sala yango couleur verte bakasa nyonso eza couleur verte otali likolo eza blanche c'est-à-dire couleur verte oyo eza kolakisa existence ya nzambe soki ozali mwana nzambe il faut sale la couleur verte plus plus nzambe akosepela nayo po matiti nzete nini nzambe asale la couleur verte yango ngaye na kanisa ka nzambe na ngaye ndenga asale la kangaye a travers couleur verte oyo bebiso bakimbangise isika wana de tovandi nanda ko nangaye na kanisi mukolo kuya okukuta tapi bakiti nanganyo so couleur verte bon eloko moko yo nanu na réussir été ezali ya ko peindre couleur verte po na lingina tunga na lobaki na kosala ba dépenses ndenge wana te na ko peindre yango na kosala maison nangaye kozala maison verte c'est-à-dire mire nyoso ekozala na couleur verte ndenge bakiti nanga nyoso eza verte ba tapi nyoso verte na sepela kana nzambe nanga makasi siko na bisi kotambola na kani oyo elakisi pina nini kotambola na kani oyo elakisi pouvoir oyo ngaye convention to contrat oyo nga na eza nango na nzambe nangaye ndenge prophète Moïse nzambe mu mtabisho ki mwana nanga Abel kitoko banda lelufu bano tamula na kan. Bo, nzambe tango abenga ka moto akobenga akoyebisa yote. Tango apesa ka moto mission akoyebisa bato nyonso te. Ezali secret nanga na nzambe na ngai. Ah, eza secret ndenga asalaki na prophète Moïse. Bon, Moïse azalaki moto ya botamaki na nzela ya mwasi. Ngai pe nazali moto o na botami na nzela ya mwasi. Po moto lokola ngai. Cité qui toko ezali na Kinshasa kakate. Cité qui toko ezali pe na Lodja. Oui, cité qui toko na sala yango, ba tete la nyonso o bazako landa ngai, o ya ko contredire nga azate. Si maya mezo ya territoire na biso, na sala pe cité qui toko wana. Ngai. Na Kinshasa cité qui toko musu ezali na Lodja. Musu ezali na Lodja pa na biso. Ngai il faut
batala oyo nzambe apesa ngai na koki ko confiner yango kaka na Kinshasa te il faut ko élargir yango Congo mubimba tango na ko banda ko bima na ba Équateur wapi wapi na ko bunda po cité kitoko ezala au niveau national toko bunda ne loko wana. Okay. Papa kitoko aux appels d'ambition il y a kozala un homme politique. Il y a kozala un homme politique et vous a déjà on sait que vous a déjà na parti na yo ou ils a déjà en existence et tikali ka ndebu banda ba activité. Alors parti na yo comment on bon parti na ngai ezali parti pour l'exhumation de la démocratie et l'équilibre social en sigle PEDES. Ils allaient déjà. Ils allaient déjà. Ils allaient reconnaître le ministère de l'Intérieur. Mais bon moyen des allaient qu'aux anges pour tout aussi ça peut être relâché. Mais d'ici là, PDC et qu'aux allaient déjà à en activité. Donc ils appellent quelques personnes déjà où ils ont déjà dissolu à y a PDC. Effectivement, bato baye bébé surtout baninga nangaye où ils ont allé qui n'a pas encore administration. Bon et là qu'on nous allait comment na administration na biso. Et ça, le bozoba, ce qui a fonctionné, c'est que vous allez na ba talent ya koko ma politicien te ba politicien ba zo mona ba fonctionnaire le kola bato pamba yango na décidé mbaloyo na kota na politique pour na défendre ba fonctionnaire na défendre ba fonctionnaire. Alors olutu le balo moi motu ya olubi ko kota na politique pour ko défendre ba fonctionnaire. Alors ndenge on tel évolution ya politique ya école Congo démocratique. Est-ce que va avancer Zali to quitter Zakaka? Bon, ngana ko ikolobate que va avancer to ko quitter Zali pona ngai analyse na Zali komona esika moko oyo ngai na za komona que ça va un peu bien que justice même na niveau ya ba États-Unis moto akoyebse ote que justice e kozala à 100% na ndenge sengeli. Justice na biso ezali na nous justice à deux mesures, deux poids, deux mesures. Na nous peser vendité. Même jugement moko na kolakisa yo ya cité kitoko ezali dernièrement bato yo ngaye na kotisa. Na bato yo baye ko somba fraudulemment. Baké na procès na tripé ya Gombe. Mais vous vous rendez compte? Un juge ezali pe faute na bangote. Ponga inazali komo na Congo yo ba magistrat mususu bazali bato basilisi na ipene. Esengele ba kende kotangisa mais bakoti na magistrature. Poso ki otali moto ngai na yo tozali bato kotala. Baza ko wele na lopango na cité kitoko. Mais moto ayi na fiche ya avenue du 2 novembre. Moto ya za na fiche ya cité kitoko. A quoi, mais moto a venu d'idée d'un femme. Vous avez existé dans Baroumbouté. Vous vous rendez compte? Vous avez dit justice. Justice, c'est ça? C'est ça. Enseignant de Balati Batoje. Nous sommes basali ba magistrat. Mais ba magistrat, il y a solo basali. Nous avons un dossier wana na outa ki ko sala levé des copies. On a attaqué yango na ko sala tiers opposition. Quand on a tribunal na bango na meka ko tala ba juge yango ko tuna bango question moko baye bisanga ndenge nini moto yo ba kwesiye mais moto yo ba toyo ya venir du 2 novembre ba zue sikawana na mécanisme nini donc ngolo ba ki état de droit na mboka Congo pona yo izati ngaye na koke ko loba ki état de droit na Congo ezalite mais nazali ko loba ke ba faye ezali ba faye ezali état de droit ezali na yango mais à 45% na lobite ke ezali mais il faut conjuguer beaucoup d'efforts biso ba congolais ezali loko ya moto moko te pondenge na za ko yibse o likambo ya ba juge oyo bakati moto aza na fiche ya cité kitoko bazo wele la mabele na cité kitoko moto aye na fiche ya cité kitoko moto mususu aye na fiche ya avenue du 2 novembre mais on peut se raisonner moto aza na avenue du 2 novembre a suere so pa pesi mbongo. Vaneza justice c'était. Vaneza justice c'était. Eza injustice. Vaneza injustice. Voilà le koyonga na wiko loba par rapport comparativement. Likambo toza ko beta c'était. Toza ko beta c'était na ministre ya petentik. Alongola biso na ba opérateur ya communication wana asia ateki peuple congolais na maboko na bango. Kopa na bango wana to lingito telemela yango to lingito bimanari.
Boto bimate toza ko avertir ye. Alongo la peuple congolais pendant bankambo ya rame wana rame to boyi yango. Congo eza ya biso nyonso eza ya ye ministre te. Eza ya biso nyonso. Mais ko zo babilo ko ba décision moko o eza impopulaire. Toko tika yango te. A outil déjà déjà motion de débat oralement question oralement ya déjà déposé na na biwa assemblée nationale. Assemblée nationale wana. Eza na problème pe na kati ya assemblée nationale. Bon, assemblée nationale est commis, comme ça la COP, na ba ministre, pour ba lier ministre mbongo, il faut passer la motion. Tant que la motion aya, fouti bango mbongo, et si li, okoyoka ba betele ka maboko et si li. Bisope ngaye personnellement, na fondation Abel Kitoko, oyo bayaka, oyo bazayo, ba vous offendez nangaye, to yebi ke problème ezali na mboka, esengeli, ba réforme ezala na mboka. Ba réforme, bisoto kanisa ki président de la République, à dissoudre l'assemblée, l'assemblée wana tous na confiance na ngote. Assemblée wana ils ont un problème, ils ont un boka, ils ont outan assemblée. Bon, omoni papa Etienne Tshisekedi azalai ko lobe expression moko que le poisson commence à pourrir dans la tête. Donc la tête na biso ezan assemblée ezan un problème. C'est que mboka nyonso tozaka na difficulté. Tozan na ba problème. Atane ba sangani na union sacrée bongo do yo eloko wati. Union sacrée Union sacrée loko imoko izawana te. Union sacrée zane loko te. Kaka ba boutiste wana tango afdele yaki muze Laura Désiréka. Kaka bangone bazalaki. Me mukolo liwaya ya muze ye na yebisi yo. Ba kimi bango nyonso loko la mbisi ya yoki solo ya kisi ya nini. Ba mwona ni te? Ba honore te? Union sacrée pa nangaye nazomo na président de la République. Nana azwi ba collaborateur ndenge. Joseph Kabila azale ko lobake entourage na ye azu ata dizité oyo wana ezali zela okomona toza na yo na Kinshasa lelo tozali na na 2021 to pousa na 2022 et si la 2023 à partir de janvier bako banda ko lungwa moko moko po bazwa po position na bango bako lungwa eloko moko ezawa na te. Merci tout comme pendant la souka ya émission na biso politique du jour. Alors, il y a la question pour na biso ko yamba pour na bino papa Kitoko. Papa Kitoko yamba to ka bona di luba souke zani surtout ko landisa ma dossier zo tungisa yo pena ya cité Kitoko. Bon, li loba na nga ya souka ezali ke na zali ko tenir dans les jours à venir na bengisa binu to lobela non seulement makambo ya cité Kitoko, mais to lobela makambo ya fondation Abel Kitoko. Tokolobe la makambo ya parti pour l'exhumation de la démocratie et l'équilibre social. Pe tokolobe la parcours ya Abel Kitoko. Et si ka bandaki, et si ka akomide, et si ka zokende. Voilà makambo yongaye nako senga na binu ke prochainement. D'ici là, même au courant de la semaine, vers la fin de la semaine, toko nako beng sa binu, tolobe la parcours nangaye de liloba nangaye asuka. Et na suki si na kosenga na ministre ya PTN tike alongo la peuple congolais na maboko ya ba opérateur ya télécommunication azo gérer kuna te bazonyo ko la biso tonyo kwa mingai moko na sime na ngai ya Vodacom balenga plus de 6000 unités yako kende na ba réseau mususu lokola Afrise lokola Orange lokola RTL moyen zalité alongo la biso ne loko wana ezali malamu te soki ya solo azande kuna biso azwa taxe wana ayeba ndenge nini ya kosala me barame wana elongwa to lingi yango te kutunga yendeke nazo ipisa yo lelo to lobi nazo komela epe mukanda na ko pesa pe assemblée nationale likambo ya général Kasongo to yebi musala munene ozali kosala ozali penza ulakisi batala na yo me kosuki sawana te po balobi diriger c'est prévenir. Cité Kitoko et comme il a bien filtré na kati oye papa ezan na la police na yo ezanga yemu mutu na bandite la police na yo na chaîne ya Molière balaki sibiso babiloko yo bazaka opéré bato ango la police kaka la police na yo balobi bavandi na cité Kitoko ngaye mutu na salaka cité Kitoko na kokiko yo kamala mute yango na sengi na yo ome kakutala osoko la cité Kitoko eko ma propre eko ma Kitoko eza la cité ya paka jumate pena ko permettre yango ata mukolomoko te za la lokola paka jum loka otale la biso likambo ya cité Kitoko banani bazali ba bon patriote banani bazali ba kulu na nyoso babima na cité Kitoko voilà lilo bananga ya suka merci na ndenge boyambingai ezale sengo mingi mais
boti kangaye le loka kate, to continue nga nabino. Merci à Mingi, nabino, cher internaute, boile kula nabiso ebele, na 365 jours info télévision chaîne Moko. Alors, to singi nabino bo s'abonner massivement, bo aimer, bo liker, pour que bo zoka ba notification. Yala kese rampo nabiso ko yamba papa kitoko. Oya cité kitoko boyoka kana commune ya Barumbu lelo et komi cité mabe longwe komba kitoko komi cité mabe parce que mapango zo sumba ma na kimuyibi bakulu na bakoti batamabe batoni na kata cité wana alors que cité wana za cité mo penza kitoko o bato bande ko apprécier donc toko continuer li solo mikolo zali ko ya kaka na papa kitoko o zali ko lité pour que magwe zo salima na cité wana elongwa pena donc biso na bino tozali ko kutana mikolo zali ko ya et puis tozanga te ko beta li solo na etali fondation ya papa kitoko lolenge nini ba objectif eza pena nini a pesa ba précision na nyoso mikolo zali ko ya nde bokozwa suite ya émission na bino politique 10 jours tika kimia kolo nzambe e umela na bino partout bozali ciao.